intervention nous avons pas invisible. Bon, invisible. Congo est déjà grand pays de francophonie à partir de la population de 70 millions. Bon, francophonie peut avoir des États africains. Là, tu as cette idée que tout le monde la francophonie, tout comme la Commonwealth. Est-ce que vous êtes sûr que les Français vont dire que tout ça là bon? Bon, tout à coup sur là, tu le dis que liberté va à chacun. Pour nous la libre, il faut lingo à la libre. Ce que yo lingo à la liberté, nous à la libre. Exact. Donc, balinga te, biso nde to lingité. Donc, ils appellent droit na biso ya komeka. Pour tambour à gauche et marcher. Non, cette fois-ci, tu mets à droite, tu à droite et marcher. Donc, tout ce long moi ne pas y avoir français pour les français, biso to linga vous allez pas la bangote, parce que biso par force. Si quand volontairement la conscience de tous kende na anglophone. Donc, na quelque chose voilà. Si quand on a point moko tuna qui gêne ça par rapport à bambon on va appeler ça anglophone tout ça. Nous on n'a pas besoin de cet argent là. Tous en avons besoin de pour servir biso à rien. Congo tous en a besoin bon na bango au contraire biso de to pesa bambon pour na aider anglophone va développer le soumingi. Pour ceux qui tolandi ba lobi Congo ezo égorger au moins 50% de richesse mondiale. Donc on a ceux qui te donnent à 50% de richesse mondiale, donc biso de il faut to ça pour tous en ango. Donc on nyoso les loba francophone bazo de ndona ngweza ya biso. Ceux qui toke na ngona anglophone to ko kabola biso pe na ba anglophone ou les biso to lia rien. Comprendre donc na moni na ba anglophone plutôt ba un peu généré ndambo ba Uganda bazolia ba Ghana bazolia ba Zimbabwe bazolia ba Afrique d'ici bazolia donc on a ndambo no yo ba olia ndambo mais français aza trop gwili ya linginyo sonde ya liaka biso mo tozolia rien donc peuple congolais les lois dans nzala le peuple français azo sepe là donc na point wana quoi biso to sengi na biso mo abandonne francophone quoi. OK, merci mingi pour l'intervention. Kozonga sur la question et pas la jeunesse. La jeunesse Commonwealth. Bon, namona ba pays monsieur Commonwealth net ba Tanzanie, malgré bazan na Commonwealth na culture na bango Swahili, ils ont toujours net première langue na Tanzanie. Après cet exemple en Afrique du Sud la même chose. Est-ce ils ont garanti que ceux qui joindre Commonwealth to perdre culture na biso to perdre tradition na biso to kangama leso na bokoko na biso makasi. Et pourtant il y a la libération na biso. Libération na sens ni le moni depuis bakoko na biso ba ni bokola. Au mona mutu mususu il faut y la français. Complexe mo ekota batu ya langue. Au biso to bomi complexe na ba yo mona oh ils en ont langue musu l'équipe français. Donc c'est que langue na biso pe linga le na pouvoir. Alors biso langue na biso za na pouvoir réseau bundisa ja ba Swahili po elo ba na Congo Brazzaville. Et elo ba na Angola wana na ba lingala. Lingala rotambo bango partout tout moni papa Tshisekedi président élu na peuple a tamboli na 11 provinces dans ko ba lingala. Papa na ebi français bien. Ayebi Chiluba, ayebi Swahili. Na tikali ko ba langue wana moko te na 11 provinces. Ceux qui to la nagi bien ou bien to ndo na distraction. A se communiquer na lingala. Mais tala mumpaya a kokite a kangami a koki ko beta ba discours te parce que ayebi langue na bisoté. Donc lingala ezo ngade ezwa libération. Kokota na Commonwealth ils appellent libération ya lingala parce que lobby to za na lingalophone. Tout le monde qui va Roger Bongo c'est pas fan qui va développer lingalophone mais ba yeba kité que awa na RCK Londres et si ba lamba ki laboratoire mususu pona mais ceux qui to lobby les loto ya ke na bande ko na biso to bando lo ba lingala congolais to boya yo mais ça c'est la langue de bourré qui boye oh kiti sango mais ceux qui déjà to bomi complexe ya langue wana o bango ba dondo laka soit disant ce comme le français, au changer na ton, au changer na botambola, yo no komi intelligent, yo no komi ceux qui mende, ceux qui bochab, ceux qui nani, ok bino tu ba zoba na ba zoba, you know, boza ba zoba, et l'autre côté, mais tu y a aussi Sabino, Kalate, Ingeta. God bless England. Na invité na biso ya soirée ya invisible. Il y a mon raté, mais andimi lelo, tout est en na plateau, il y a RCK TV. Invisible. Olobini ni pour la conférence à francophonie, il y a na Kinshasa, le mois prochain, je pense. En octobre. En octobre, réunion à francophonie. Ici, Toloba. Na réunion à francophonie,
biso na RCK etali biso te na ndimi te ke si omoni membre moko ya RCK azobeta masolo ya réunion ya francophonie te etali biso te eza lokola tozo reconnaître yango te toyebi yango te donc biso makambo wana francophonie eza lokola toza te donc ezala te basala te donc toza nango mposa te mpo biso déjà si todeconsidéra na biso bafrançais na niveau ya Congo parce que baerreur oyo nyonso toza nango lelo bato bacréele biso yango c'est les francophones bato bakomisi biso baesclave eza bafrancophone donc biso réunion francophonie ezala te baya te etali biso te mais na point mosusu juste mpona kolamusa peuple congolais il faut bacomprendre que politique française échangera te depuis bokoko na bango ti lelo baza na livre na bango ya politique na bango oyo balandelaka oyo ata bazwi un ongouin aye na kati ya France akomi président akosala volonté na ye te akosala volonté ya livre na bango wana ata balongoli ye bakamati oyo mosusu batie wana François Hollande batie François Hollande akosala volonté ne te akosala volonté ya livre na bango wana donc biso nde tozanga livre wana yango wana nde volonté tokoma kosala ya n'importe qui donc François Hollande akoyede ne Congo te akoyede Congolais te akoyede plutôt France po aza français tolobaki yango mpona Barack Obama tolobi Barack Obama quelle que soit couleur na ye ya peau mais azali président américain akodéfendre baintérêt ya baaméricain donc peuple congolais il faut azwa nanu conscience atika kondimela aide uta libanda aide ke ute pa na yeye moko vous comprenez aide ke ute pa na yeye moko décision na ye moko nde akozwa donc yango omoni neti RCK ezosala débat sur kokotisa Congo na kati anglophone Congo britannique tout ça RCK ezosala ngo mpona eza étude RCK ezosala ngo mpona ezwa décision na yango bango moko donc bazali conscient na décision bango bazozwa ezala te keloko moko oyo tokutani nango de génération en génération oyo tondimelaka boye toyebi na biso mutu na makolo te ndenge bandaki toyebi te donc omoni na point moko nazalaki na professeur na nga moko ya géographie abanda olobelanga ntango ngai mwana moke alobi soki Congo bakomi kotangisa bana na lingala makambo nyonso esalama na lingala babiro nyonso na lingala place bavrai savant ya bacongolais bakobima à l'époque nga na manda omona nga avio alekalaire ye azoloba makambo ya lingala baloba makambo ya lingala ndenge nini mais ntango totamboli mpe na mikili ya bapaya namoni ke chinois asalaka portable na kichinois japonais azosala télévision na kijaponais okomprendre indien lelo abima grand maître na magie na kiindien kaka biso nde tobosana nyonso moye tobimisa eloko eza te mpo toyekola wana na monoko ya mapaya ozo réfléchir anasala eloko mais obandi réfléchir na lingala ntango yo sisi réfléchir na wana lingala mpo oexplike yango na bato obandi oluka translate yango oluka traduire yango nanu na français nde moto acomprendre yo mais ntango yo ozoluka traduire na français est ce que ebima exact na ndenge yo okomaki tokóma na commonwealth oluka sikoyo traduire na français simo traduire yango na anglais tokovalorize balangue na biso national ntango tozoloba ke tozokende na commonwealth mpo wana otuni eza très important parce que bato mingi bazolanda biso bakoyepesa bango mwa confusion ntango tozoloba ke tomema Congo na commonwealth tozomema spirituel Congo te tozomema administration ya Congo na commonwealth mais spirituel Congo ezozonga nde na lingalophone po topesa valeur na culture congolaise parce que nakatisa point moko tunaki la jeunesse alobi mais namoni bapays wana mosusu soki bamboka nyonso bai batanzania soki na banini barespectaka culture na bango nazalaki étonné ya komona ke na Ghana baza na king baza na roi ya Ghana barespectaka culture na bango même na Uganda donc omoni ke baanglophone baza plutôt na respect ya culture ya baninga po bango mpe tofandaka na mboka na bango awa tomonaka ke baza na respect ya culture na bango yango wana biso tokokende pa ya bato oyo bazo respecter culture na biso mpe torespecte ya bango topesi 2 poids 2 mesures mais tolingi te bato moko kaka moi je suis après quand je suis rien nga question na posé Nathalie nde passé
anglophone comment faisait anglophonie comment faisait totali étymologique mais la kisi les associations bazo saningisa ba bien na bango Commonwealth c'est ça bien économique et tout donc différent la francophonie Commonwealth la jeunesse a dit que expliquer biso ya keza mingi on a bazota la circulation économie entre bango to nini yango la poser la question c'est ça. OK. Bon, na point wana na katsana lobela ki yango déjà na ibandeli. Na lobeli OK. Tangu Congo ezokota na Commonwealth, to la libre circulation na ba pays nyonso ya Commonwealth oyo entouré biso. Sur 9 voisins, tozana 6 voisins ya Commonwealth. Tozana 3 oyo baza libanda. Na 6 voisins ya Commonwealth soko tali bazozwa aide plus na kati ya Congo. Mais bazozwa la aide à mon façon moko frauduleuse. Sikoyo soki to continue na Commonwealth donc biso na bango to sali bloc moko. Ulie bazwaka na ba point moko frauduleuse bando ya ko zwango officiellement taxe ya l'état et que kota normal batu nyonso bako se retrouver na bango na biso to ko se retrouver pour na koluka kimia ezala. Pour richesse yango ya Congo bien sûr eza ya biso mais baningo baza pembeni na biso bakoki ko bikaka sima na biso. Ulie baya na moyibi bakoya mbalo na ndenge ya bien bae to edaka bazwaka ndenge nyonso to mona ape na Europe lelo yoke bakotisi ba pays na bango ya bandeko na bango ya pembeni baza na mo ba souffrance bakoti bango na Union européenne pour bazwa façon à vivre donc biso pe lelo yo Rwanda komi ennemi po aza moyibi soki Rwanda yaki na moyibi te depuis kala to koni na ba Rwanda to tangi na ba Rwanda Kamere ngana yebi depuis pour mwana na yebi ke un vieux burundais bafandaka na ambassade ya Congo likolo wana na mama na bango na papa na bango azosala na Kadeza toyebani depuis kala mais toyebi burundais makoli lelo azobima congolais po ani po totikaki en peine na kati ya Congo à vivre normal donc po bayaki na moyibi te tango bakoti moyibi omoni te ke burundais ne réfléchissait lelo tout le monde a commis conscient que Kamere c'est un burundais il faut zonga na Burundi boye mais bon, c'est comme une manœuvre. Oh, merci mingi pour notre pause une émission na biso na tout na la jeunesse question que olobini ni pour la conférence ya francophonie na Congo na mois d'octobre. Mais ça déjà fiasco. Et ça déjà fiasco ça bon francophonie na réunion na bango il fallait ça déjà na ba année moko lego ba année les cas bayaka série moko mais simbala te na ba même terrain mobimba na tsele ezaki terrain réservé na francophonie obuta zela rango na makambe bele simbala te na ebité kutuaki na bana mais les informations sont vraies donc ata bazoya siko ba ya bibamba ba bi que match sili RCK ça jouer bango direction mususu RCK eko discipliné RCK eko lamusa peuple congolais oh là là qui eko lamusa na nyonso eko lamusa spirituel eko lamusa physique pe na administration na biso parce que administration français est en lent. Ceux qui bolandara bien, président Oyo Biso Torobenga Kingo Moulayi Oyo Benemi na Biso Oyo Kagame. Alors qui à côté na kata parlement, il y a ba Congo Brazzaville et azoko solo na bango na anglais, mais entre-temps il y a bi français bien. Et ça déjà ko bois qui ça déjà langue wana. Aye li sous na parlement aye pas ba français. Après ce meeting na et ça là qui na anglais. Kolobate ke ya yebi français te ayebi ezali ko bois ki sa bango pe ni na lobaki na batu na eta mazaki na bango lobi na lingaka administration française te eza lent donc makam na bango génocide soki umela kite parce que bakotaki na administration anglais yango mona ki génocide na bango ezaki reconnu vite et biso tozo ki na 6 millions 8 millions de morts on dirait que muto alobaka te pour la ni na ba réunion ba comme moi tozala na biso te talaka mukolo Australie ba combattant ya RCK ba bimi en Australie ba telemeli bango na réunion ya Commonwealth au moins combien de journalistes mindele ba yaki wana parce que zaki réunion ya Commonwealth mais tala biso to saka ba scène na ndenge yawo mais musuku ba lakisa moté ata mindele ku ba raté mais pourquoi ba yaka jour wana Kagame kaka na réunion ya Commonwealth ba yaka na bango pe ba to RCK na ba zaka moi ba 20 heures mais tala nde ba ningisa ki mbatu pour la relation qui place ba to Commonwealth bazo sanganiza eza terrain moko ndenge surtout ça na posa ba congolais bazalaka na kati wana to ba mazoni ba beta na Kivu parce que wana makambo ko kata Kivu to lingi yango te yango to décider ole ba ko yiba parce que mutema ya ba anglais mutema ya ba oyo bazana posa ba kata mabele wana sous couvert ya Rwanda bazo tinda mais ce qui biso to continue na système
c'est facile. Ça sur la pose à Rwanda, tu vas la pose à Rwanda, bisomoro, et puis la pose à Okata Mabele, tu vois, bisoto lingi Okata Mabele wanate. Alors c'est pour cela la raison nous soyo, bisoto zakoya na kata komo. Donc c'est ça quoi. Ok, balandi émission na biso, merci mingi. Tokozoma pozawa, toute ma page publicitaire, ndenge nini conférence il y a le 29 et kolekana. Merci. Merci mingi balandi ba émission na biso Beta CT na TV RCK TV. Nazui lisusu mopaya monene awa na kati ya plateau na kombo ya colonel Jerry Mbote colonel. Mbote. Merci mingi ndo yambi invitation na biso ya mokolo ya lelo. Bon, tokosolola mingi makambo ya guerre ezali koleka na Kivu. Mon colonel, guerre ezali koleka na Kivu, est-ce que eza na solution te mpona yo? Bon, guerre eza koleka na Kivu ezali na solution. Solution yango ekouta na biso ba Congolais, biso moko d'abord. Du fait que Congolais, ceux qui aza déjà na conscience qu'on a mabele na yango, guerre wana ekosila. Et puis, ezali eloko moko sur le plan politique, ezali eloko civil. Ce qui n'a lobby eloko civil du fait que na bamboka nyonso bapaya bayaka. Mais bapaya wana balekaka na administration bayeba outaki wapi et puis okovanda na mboka wana. Mais pas na biso toyambi batu wana. Kaka groupe wana ya gouvernement oyo ya kimuyibi batiki frontière nyonso molele. Kota na yo, bima na yo, ndenge olingi. Alors, na niveau ya armée. Na niveau ya armée, batu baza kozala likolo ya ba poste nyonso ezali kaka bakuya kuya wana. Nyonso wana ezali complicité oyo toza koloba toujours que AFDEL na ba dissident na bango nde bayele na biso bakaya wana. Ok, toyebi biso nyonso consciemment. Nayebi bakombata bazali oganga bandakala ba Rwandais, basoda Rwandais, Kabila Rwandais, Bizengimana Rwandais, mututu ayebi. Mais bitumba ezali ko continuer solution nango sikoyo. Nayebi te répondre biso na question na la jeunesse. Moni guerre ya Kivu ezali guerre moko o na ba reza terrain très glissant. Moni za batu moko ba osala game na bango et bango ba ka ba ko boma moto nango. Donc guerre ya Kivu ndeza ndeza batu moko basala na bango guerre na bango bango mpe ba ka basala roi to ko pekisa guerre nango. Bato yo mona même ba ko dénoncer que même na ONU MONUSCO bango tout ba na kati ya coopération wana. Alors ce que guerre a bongo yozo zelesi la ndenge nini. Kosila na bango yango eza lokola ba multinational wana o bazala ba mbongo ebele posa na bango eza nini bakata mabele pona biso so guerre esi les anini batoto o bazana na Kivu ba jeune lokola nga o bofai na Kivu na yebi ke ba opesa bino soif ba la sa bino ba autoroute o ba otonga na Rwanda yango tende eza danger po biso moto otonga autorite na 2 ans ngo na Kivu tikin ya nango possible ezaka makambo ya mbongo mais mbongo ebimaka na Kivu na année moko egotonga autoroute ya ndenge na ndenge donc bino bano botangi classe na kati ya Congo na Kivu tono za bino bana manyema toyeba bino boza ba combattant boza batu bobundaka bo résister jusqu'à la mort bo sungana na bandeko na bino mai yo ya solo boza na bango toujours et puis biso pe RCK toza déjà na terrain boyeba biso na ba code na biso mais nga na bele na bino ba jeune bo na kati ya Kivu na Goma bino nde bokobenga na bakuya na bana ba makasi te atoche bango na moko boy na yebi ke un Kivusien robeta 5 Rwandais na mbala moko eza possible alors so bo jusqu'au 1 million de Rwandais robeta comme de Kivusiens robeta combien de Rwandais donc eza ba aussi population na bango mobimba alors bo tenir kanambe azara mutu na bino te kamera azara mutu na bino te bo sale la kaye di susu intervention te kamera alingaka bino te bana Kivu biso Congo batia biso liboke moko tata moko mama moko to kola bongo to tikala koyeba na mabete to tanga ba classe moko to partager tout
bayeli biso esprit ya partage bano bakeo bino bokende biso toza bandeko na bino te mukongo azobundela Kivu muluba abundela Kivu mungala abundela Kivu guerre à Kivu biso moko bakongolais tokosilisa yango yango RCK kandi tozopandaki na page ya liboso ke toza déjà na solution alors tozonga esuku te na makambo wana toetale siko solution nyonso le 29 juin awa boya eza officiel toloba na solution officielle liboso ya bato donc polele loko obombe ya te Congo eza yanga te eza ya mutu moko te eza ya biso tout donc so baosama Congo na kuku ezalaka te wana bapolitike ya bafrançais tolingi yango te. Merci mingi l'intervention na yo nazongi susu epa colonel Géry namoni question na ngeli ezali boye problème ya Kivu ndenge tozoka ke M23 ezali CNDP ezalaki déjà adhéré na kati ya armée congolaise pe na kati ya association politique congolaise mais ndenge bazozala na baja ya Rwanda est-ce que tolongoli bango lisusu na kati ya nini ya Congo to ezaka ba congolais mais ba Rwanda benfiltré to eza ba Rwandais question nanga sauvé pas en conclusion ezali ya ba Rwandais. Pourquoi basalaki mascarade na bango ke ba congolais tovandi na table de négociation à Sun City après doye RCD Goma aboyaki koya na ba militaire na nyonso na bandimaki kaka